suka bandeko kozonga na Yesu Masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na lisengo na lisengo. Satana yebieke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi pe bokabwani pe kopona na kowelana bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambola mawana nde basepeli otei bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation otei bondimi tika kindoki monene tokoki. Mpokwa malamu epai na bandeko bazwili bako ya kozala longo na biso. Good evening to those who are privileged to be with us. Nzambe aza malamu. God is good. Nzambe abongi na nkembo. God deserves glory. Nzambe abongi na masanzoli. God deserves praises. Soki toza oyo toza lelo yango eza mosala ya maboko ya Nzambe na bomo. If we are who we are today, it is the works of the living God's hand. Mubateli malamu abateli biso. We have been protected by the good shepherd. Mubateli malamu abombi biso na sena ngolu na ye. The good shepherd escaped us under his grace. Mubateli malamu asali biso faveur tozala oyo tozalelo. The good shepherd has allowed us to be who we are today. Nalolenge mosusu na koloba bo. In another way, we'll say, kozala na bomo yango eza likabo na Nzambe. being alive is a gift from God. Nakoki kobalola yango na lolenge mosusu. I can change in a different way. Soki toza oyo tozalelo yango eza mosala ya maboko ya Nzambe na bomo. If we are who we are today, it is the works of the living God's hand. Oui, toza ko vivre te po na nguya na biso. We are not living by our own strength or power. Mais toza ko vivre po na mawa ya Nzambe. We are living by the mercy of God. Et toza na bomo ite po biso toza ba yenge belikoleka ba balongwe na sena mo. We are not alive as we are righteous more than those who have departed from this world. No. No. Mais toza na bomo ipo na mawa na ye. We are alive by his own mercy. Nakoki kotimola yango na lolenge mosusu. I might dig it deep in a different way. Ngonga toza koloba eza na baoyo bayenge beni bakokota na paradis balongwe na sena moto. As we are speaking, there are righteous people that will get into paradise, but they are dead right now. Voilà pourquoi moto na bomoy oza na devoir ya koyekola kotonda Nzambe na vie na yo. That's why as a living being, it is obligatory for you to thank God in your life. Oui, bolamu ya Nzambe bamesana kana yango te. You cannot accustom yourself with the goodness of God. Soki omesani na yango okotrouve yango normal. If you make it as a habit, it will become so normal. Zambi vito za na yango eza bolamu ya Nzambe. The life that you and I have is by the goodness of God. Nzambe zwa nkembo. God be glorified. Paske yango ebongi na yo. For you fully deserve it. Tika nkembo lokumu masanzoli ezonga na mboka na yo na buli. May glory, honor, praises return to your holy land. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomo. the living God. Amen. Amen. Boyebenga ndeko na yo
oyo azalaki mosika loba na ye mongongo na mongangi kati na lisobe alingi kokabola bola. Call your friend, tell him that the voice of the scream in the wilderness is about to share the goodness of God. Tozana communiquer ete lobi tozana réunion ya basali. Tomorrow there is a meeting of the leaders. Moto nyonso aza mosali esengeli kozala na réunion. All those who are leaders need to be in that meeting. Eza mabondeli kokila pe kobondela. It is praying and fasting. Tangoza koya yakaneta ya mabondeli. As you are coming, come with a spirit of prayer. Oui, mosali azalaka soda parce que ngonga eyebanite. A servant will be a soldier because you do not know the time. E bomo ya mosali e dependaka na nzambe na bomo. The life of a servant is dependable on the living God. Communiqué ya mibale yango. The second announcement. Chaque lundi pe mercredi de 19h à 20h tozalaka na RMTV. Every Monday and Wednesdays from 7 to 8 p.m. we are live on RMTV. Oyo eza television kolo apesi biso tosakolaka sango malamu. This is the channel God has given us so that we can preach the gospel. Et vendredi de 20h à 21h toyaka na bitando na bino lolenge boza kolanda biso na Faith World TV. On Friday we come to your home as you are following us today on Faith World TV. Oyo ezalaki communique. These were the announcements. Tika totanga Biblia tokima mbango pona kokabola bolamu oyo komela seko epai na bana na bato. Let us read the Bible so that we can share everlasting gift to people's life. Tika totanga Biblia. We may read the Bible now. Oui. Yes. Totangi mokanda ya Philippiens chapitre 4 verset 11 à 13. Philippians 4 verse 11 to 12. Tika totanga. Let us read. Kasi na yekoli ete na sepela na lolenge nini lozali na ngai. Verset 12. Nayebi kozala mobola, nayebi mpe kozala mozwi. Na likambo na makambo nyonso na lakisa minzela na kotonda mpe koyoka nzala. Kozala na biloko mingi pe na kozanga. Verset 13. Nayebi kosala makambo nyonso kati na yoyo akokembisaka ngai na nguya. Philippians 4:11 to 13, it is written, I'm not saying this because I'm in need, for I've learned to be content whatever the circumstances. I know what is to be in need, and I know what is it to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well-fed or hungry, whether living in plenty or in want. 13. I can do all this through him who gives me strength. Amen. Tika tobondel. We may pray now. The King of glory, the living God. Your servant is in charge of the world so that he can give whatever you've given us as reward. Let us be instruments you're going to use for the goodness of your people. Myself, I cannot do anything. Let your spirit who knows your depth will reveal himself in people's life. Let this word touch the hearts of those who are going to follow us. Let give peace. Let grant them joy. Let be granted victory to receive the hope in the life. I take authority over anything that confess not your name which is in front. His power has been captured. Be cast in a dry land. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, the living God. Amen. Amen. Mama batata bilenge baibazwili baku ya kozalelongo na biso mpokwa
tontongo bisika bozwami. Mothers, fathers, young one are privileged to be connected either this morning or this evening, depending on where you are. Atindami kolobela kozala content to na esengo na lolenge oyo yozali. I've been sent to talk about you being joyful the way you are. Nzambe na nkemu. The God of glory. Atindinga kosunga libota na ye baye kola kozala na esengo na lolenge bazali. And sent me to tell his people to be joyful the way they are. Zambi ebele ya bato baza kokokate ko se réjouir na bomo nzambe. Many people are not able to rejoice about the life God gave them. Ebele ya bato mitema na bango eza kokima mbango na ba kilometre e mitema na bango ezangi kimia. Many people are rushing in miles. Their heart has got no peace at all. Okomona ete moto azana sena moi. You can see someone under the sun. Alati costume. Is wearing his suit. Azana mutuka. He has got a nice car. Azana ndako. He has got a house. Azana place ne ya kolala. He has got somewhere to lay his bed. Azana eloko ya kolia. He has got something to eat. Mais réalité zake soko tali moto wana azangi kimia na bomo ina. The reality is that person has got short of peace in his life. Nzambe atindi biso kosunga bato na ye baye kola kozala content. God sent us to tell his people to rejoice or to be happy as they are. The life of a man under the sun is only dependable on goodness of God the living. As a living being, you didn't come on your own. There is a God who sent you for a certain purpose. If someone is aware of that, you need to add one thing. God is the one who will direct your life under the sun. I can change in a different angle. The life of a man under the sun is being led according to the will of the living God. And the will of God will be accomplished according to the appointed time of God. Let us explain in a different way. Many people are stressed out on a daily basis. Every day. Not knowing that the life God gave us is more rewarding than money. The greatest gift is the life that you and I have. People are so accustomed. People find it very normal. Many people are forgetting that the life that we have got is the greatest gift God gave us. I can change in a different way. If the life that I've got is nowhere to be found, what is the reward about what my heart is seeking? I can dig deeper in a different way. If I'm not alive as you are seeing us now, I will not like anything. I will not seek anything. In eternity, you won't need anything. You're going to make yourself accountable to how you direct your life under the sun. Oui. Yes. God will like you to be happy with the life that He gave you.
You must learn to rejoice in the way God wants you to be. Oui. Yes. Nzambe alingi amona ote oza stressé. God does want you to be stressed out. Nzambe alingi te amona moto na bomoi aza komene vie na inquiétude. God does want you and I to live a life full of worries and anxiety. Eza na bato lolenge wana bazomene vie na se na moi. There are people who are living such life. Yesu atindinga na sunga yo. Jesus sent me to help you out. Oyekola kosepela na lolenge oyo Nzambe alobi ozala. You must learn to rejoice in the way God wants you to be. Zambi moto nyonso ya sepelaka na lolenge Nzambe alobi azala. Anyone who rejoices about what God wants him to be, Moto wana mitungisaka te. that person will not worry. Moto wana senkietaka neloko He te. will never worry of anything. Moto wana bomo inayeza na kimia. Such person, his life is at peace. Nakoki ko balola na lolenge I mosusu. can change in a different way. Moto nyonso oya sepelaka na lolenge Nzambe alobi na ye azala. Anyone who is pleased in the way God wants him to be, Moto wana tondaka Nzambe na vi na ye. that person will be thankful to God on his life. E okokuta vi ya moto wana aza toujours na joie. You might see that person being joyful and happy all the time. Nzambe akela yote onyokwama. God did not create you to suffer. Nzambe akela yote omitungisaka. Neither God created you so that you can trouble yourself. No. No. Komitungisa na yo euti na bamposa na yo. Your worries originated from your desires. Bomo ya bato ya lolengo yo mitungisaka. The life of these troubled people. Yesu atindinga na yebisa yo o se réjouir na vie oyo apesi yo. Jesus sent me for you to rejoice in the life that he gave you. Nakoki koyebisa yo na lolenge mosusu. I can tell you in a different angle. Ke bomo yo zana yango eleki biloko wana ozoluka. The life that you have got is more than what you are seeking for. Zambi bomo ya bato mosusu na se na moi. The life of other people under the sun Eza kotungisama a cause ya ba situation baza ko traverser. is being troubled for the circumstances or situation they are going through. Aza ko traverser ba période difficile. Is going through difficult times E azangi kimia. and is lacking peace. Azo milela. Is crying Aza himself. komitungisa. Is worrying himself. No, moto na bomo yekola kotonda Nzambe na ba circonstance nyonso za ko traverser. As a living being, you must be thankful to God in all circumstances you are going through. Ata na kati ya pasi, Even in affliction, lola ba mona yo oza ko glorifier Nzambe. let heaven see you glorify God. Pona nini? Why? Avant makambo wana ya Before this thing happening, Nzambe oyo aza tata na yo ayebaki yango. God who is your father foreknew it. Nakoki kolimbola na lolenge I mosusu. can change in a different way. Na bomo ya moto, In the life of a person, eloko moko te eshapaka Nzambe. nothing will ever escape from God. Nyonso Nzambe aza na control na yango. God controls everything. Nzambe atindinga koyebisa groupe ya bato mosusu. God sent me to speak about a group of people. Baza ko se déranger They are so troubled a cause ya ba désir na bango. because of their own desires, A cause ya ba besoin na bango. because of all the needs. Mitema na bango dinge koma quelque part. The heart wanted to be somewhere. Bomo ina bango dinge zwa quelque chose. The life want to get something. Lokola nana zwi yango te, As he has yet to receive it, alala kapongi te. he doesn't sleep. Amitungisaka. He's worrying. Alelaka. He's crying. Amilobelaka. He's mumbling. A tel point que moto azoyeba te vi bapesi ye eza bomengo mobimba azokokate ko se réjouir na yango. To the point that someone doesn't understand the life they've been giving is a gift. They are not rejoicing about it. No, oza na droit ya kozanga kimia te. You don't have no right to not to have peace. Nzambe na nkembo The God of glory atindinga pokwa ya lelo kosunga
libota na ye bazala na kimia. Send me this evening to tell his people to be at peace. Basepela na lolenge bazali. To rejoice on how they are. Soki bazako traverse pasi. If they are going through awkward time, Tika batonda nzambe. let them be thankful to God. Zambi nzambe azana control pe nzambe ako résoudre makambo nyonso. For God controls everything, He will resolve all these issues. Nakoki kwa limbola na lolenge mosu. I can change in a different way. Okoki jamais kosepela na nzambe kaka tango apesi yo. You cannot be pleased to God when He gives you. No. No. Mundimi. Believer, Ozana devoir ya kozala na joie kosepela na nzambe meme na tango ya pasi. you must rejoice in the Lord God if no you are going through affliction. Nazoloba na yo bele ya bato babwaki nzambe likolo na makambo tozoloba. I can tell you many people have abandoned God on what we are talking about now. Tango nzambe asalela bango bolabo. When God has blessed them, Baloba nzambe they azata. say, oh God, you are the Father. Nzambe azelikia. God, you are my hope. Nzambe aza esengo na God, biso. you are my joy. Mokolo difficulté moke a traversa yango abosana nzambe. The day you've gone through difficult time, they will completely forgotten God. Tikana tunande komoko motu. Let me ask one beloved a question. Botama na bapara nyonso te baza bazui. We have got parents, not all our parents are rich. Eza na bapara baza pauvre. There are parents who are very poor. Baza ne lokote. They've got nothing. Mais aucun jour to boya batata wana po baza ba pauvre. At no point did we dislike these parents because they are poor. Na mitemba na biso to yebi ete ata aza mobola yende tata o ya botinga. In our heart we know though is poor, but is the Father who gave birth to me. A combien plus forte raison nzambe o ya simbi pema na yo bomo ina yo okoki kotonda elo lengeni. How much more can you be thankful to God who sustained the breath of your life? Kozala konta na lolenge ozali. Be content or happy in the way that you are. Kozala konta na lolenge ozali. Rejoice in the way that you are. Nzambe atindinga na edifie motema na yo. God sent me to strengthen your heart. Nzambe atindinga na sunga yo pokwa ya lelo. God sent me to help you this very evening. Oyeba ete ata olali ata olamuki nzambe azana control ya bomo ina yo. Know that though you are sleeping or waking up, God control your life. Eloko moko te échappe nzambe. Nothing will ever escape from God. Nzambe alingi ozala lokola mwana oyo aza kovivre na maboko ya tata to mama na ye. God will like you to live your life as a baby or a child under the arms of his father or mother. Nzambe alingi oyeba ke aza plus ke batata o baboti biso na se na moi. God will like you to know that is more than our parents. Nzambe abatelaka. God will protect. Nzambe azingelaka bato na mawa. God will surround people with his mercy. Ngolu ya nzambe zingelaka bo nyonso bandimi kombo na The ye. grace of God will surround those who believe in his name. Boboto na nzambe eza odela ya mayele ya baparo baboti biso. The loving kindness of God is beyond our parents. Nalingi nayebisa ndeko moko. I would like to tell one beloved, Ça ne sert à rien omitungisa parce que oyo nzambe aza kokanisa po na yo oyebi yango te. needless for you to worry because the plan of God you do not know it. Mes chers frères et sœurs. My dear brethren, Namona te tata moko aboti bana sepela na malheur na bango. I've never seen a father being pleased in the misfortune of his children. Eloko moko ngai na yebi. One thing I do know, Para nyonso ya boti bana soki pasi eza na bana alukaka toujours solution po na likambo. all the parents where the children are suffering, they will try to find a solution. A combien plus forte nzambe oyo aza tata na yo. How much more for God who is your daddy? Zala konta na lolenge ozali. Be glad in the way that you are. Zala konta na lolenge ozali. Delight in the way that you are. Zala konta na lolenge nzambe alobi Be ozali. happy in the way God wants you to be. Sansera yo sumuka na bakanisi. There is no need to worry or sinning by your mind. Oza kosala insomnie butu mobimba. You are lacking sleep all night long. E okokoma na tongo oza fatigué okanisa osali mosala eleki parce que makanisi no ekimi na ba kilomètre. In the morning, you are so weary and lazy knowing that you have done something. Tango mosusu omituni mituna ebele. Maybe you have asked so many questions. Est-ce que nzambe azali? Does God exist? Est-ce que nzambe aza? Does God exist? Yesu atindinga na yebisa yo ke azali.
Jesus sent me to tell you God indeed exists. yoka libota na nzambe. Listen, people of God. Nzambe atindinga a répondre yo na mituna ki mokolo ya lelo. God sent me to reply to all your daily questions. Mikolo nyonso eleki. All these previous days, Oza ko mituna tango nyonso. you are asking so many questions all the time. Nzambe aza? Does God exist? Nzambe alobi na yebisa yo aza vrai. God told me to tell you is the true God. Omituni mutuna mosusu elandani. You have added another question. Simana yako lela. After you crying, Simana yako mitungisa. after you worrying, Olobi eske nzambe ayoka kanga? does God listen to me? Nzambe alobi ayoka kayo. God is saying He does listen to you. Me likambo monene oyo eza important na vie na yo oza na devoir ya koyekola kozela ta ya nzambe esone na vie na yo. The greatest thing is for you to wait for God's time to be yours. Tika na limbona na lolenge mosu. Let me change in a different way. Nzambe oyo bondela kabutu na moi. The God that you pray for day and night. Nzambe oyo ngai na yo tondimela butu na moi. The God that you and I believe day and night. Nzambe oyo ngai na yo tokila kapeto bondela kabutu na moi. The God that you and I pray for and fast day and night. A travaillaka non selon ta ya moto me asalaka mosala selon ta na ye. Will never walk according to your time but according to his appointed time. Tika na balola na lolenge mosu. Let me change in a different way. Bakomanda kanzambe te. You cannot command God. Ba imposa kanzambe. Neither will you impose God. Ba pusha kanzambe. Never push God. Menzambe azanzambe a fonctiona kana lolenge na ya bonzambe. But God is God. He will function in a way as a God. Eloko eza importe pa na yo moto mituna ki mituno mibale. What is vital to you? Have asked these two questions. Oza na devoir ya koyeba ete mabondeli na yo ba yokaka basiba ya nola etikali temps ya nzambe et s'accomplir. You have got the duty to understand that your request has been granted and it is the time of God to arrive. Omituni motuna pasi nange kosila mokolo. You have asked when my affliction will be over. Yesu alobi ko bangelo kote. Jesus said, fear not. Zambi tata atindinga. The Father sent me. Ete komilela na yo te me komitungisa pete parce que ayebi nyons akoka na nyons. Don't grumble, don't worry, for he knows everything is all sufficient. Nzambe atindingo sepela na lolenge ozali. God sent me for you to delight in the way that you are. Wana nini? Why? Tango nyonso nzambe atika kabiso to traverser saison sèche. Ezalaka moment nzambe enseigne kabiso. All the time God will allow you to go through dry season is the time God is teaching us. Zambi sima ya saison sèche. After that dry season, Sima na yo ko traverser moment difficile. after you going through awkward times, Nzambe akopesa o lilobo yo koloba na mokili na kombo na ye. God will give you a word to say to the word under his name. Ezaka kangai na yo te bana It na is nzambe. not only you and I, people of God. Eza na bao batambola na nzambe ba traversa tous les deux saisons. There are people who walk with God. They went through the two seasons. Saison ya passe, The season of awkwardness saison ya bisengo. and the season of joyful. Ba traversa nyonso mibale. They went through all these two seasons. E bo batambola na nzambe ba traversa ba saison wana parmi bango Paul aza moko na bango. Amongst those who went through this season, we can pinpoint Paul. Paul anyokwa matro. Paul did suffer a lot. E na bomo ya Paulo leso monene ezali. In Paul's life, we can have a good teaching. Kati na bomo ya Paulo bwanya ezali. In Paul's life, you can get wisdom. Kati na bomo ya Paulo richesse monene ezali. In Paul's life, there is great wealth. Paul azalaka anjete. Paul was not an angel. Azalaka moto lokola yo lokola He nga. was a man like you and I. Paul andimaka nzambe oyo ngai na yo tondimi lelo. Paul believed in God that you and I believe now. Me kati na vie ya Paul, But in Paul's life, tososoli ete eza na richesse monene oyo esengeli bo bandimi nzambe. Bayekola kosepela na lolenge bazali. we understood there is a great wealth those who believe God to delight in the way that they are. Paul alobi boy. Paul said, Na traversa tous les deux saisons. I went through all
2 seasons. Paul azwi liloba epai ya bafilipien. Paul spoke to the Philippians. Mes chers frères, My dear brothers, kotambola na nzambe eza facile te. working with God is not that easy. Kondima nzambe eza easy way. Believing God is very easy. Eza facile. It is easy. Mais kotambola na nzambe, But working with God, il faut yekola ko se réjouir na lolenge nzambe alingi ozala. you must learn to rejoice in the way God wants you to be. Soki olingi kaka ezala ndenge yo olingi, If you just want to be the way that you wanted it to be, okotikala jamais ko comprendre nzambe aza nani. you will never understand who is God for you. Yekola ko sepela na lolenge ozali. Learn to delight in the way that you are. Paul alobi boy. Paul says, Alobi na yekolaki. I did learn. Alobi na yekolaki. I did learn. Nani ayekwisa Paul? Who did make Paul learn? Nzambe enseigne Paul ete na vie ya moto. Pasi ekoki koya, bolamu pe ekoki koya. God taught Paul that in someone's life you might go through difficult time and good time. Voilà pourquoi Paul alobi. That's why Paul could say, Na yekolaki kosepela na lolenge nini lozali na nga. I learned to be in the way that I am. Kati na makambo nyonso mibale. In all these 2 things, Paul alobi na yekolaki. Paul said, I did learn. Eloko eza important na bomo inanga Paul na sepela. What is important in my life is Paul to rejoice. Pona nini? Why? Bomo ya Paul nzambe ndazalaki important. Paul's life, God was so important. Paul ayebaki te sele nzambe ndaza important pona bomo ina ye. Paul knew that only God was vital for his life. Eza na bato bandima Yesu. There are people who believe Tango God. baleki na bapasi babosani ke Yesu ndaza important na vie na bango. When they went through awkward time, they forgot that Jesus was so vital for their life. Alobi na yekolaki kosepela na lolenge lozali na nga. I've learned to rejoice in the way that I am. Nayebi kozala mobola pe nayebi kozala mozwi. I know how to be in need. I know how to be wealthy. E kati na makambo mibale, In all these things, na ko glorifie nzambe lolenge moko. I will glorify God the same way. Ata naza mobola, Though I'm poor, bato bakomona nga naza koyembela nzambe okanisa na si na zwi. people see me singing to God as if I'm wealthy. Na yekolaki kozala content na lolenge lozali na nga. I've learned to be happy in the way that I will. Eloko nini Paul alingi kuenseigner biso pokwa ya What lelo? does Paul want us to be taught this evening? Ete na bomoi na yo soki oza ko traverser désert. Kobanga te zala content. In your life, if you're going through wilderness, worry not, be happy. Tonda nzambe. Glorify God. Pona nini otonda nzambe? Why do you have to thank God? Zambi kozwa ezalaka likabo ya nzambe. Receiving or being blessed is a gift of God. Moto nyonso ya bongoli motema. Anyone who has converted his heart, Moto nyonso ya botami mbala na mibale. anyone who is born again, Esengelo yeba ete vi na yo nzambe a planifia ngonga minute oyo yakana ozwa oyo yalaka ozwa. know that God has planned your life in a minute, hour, time to receive what He wanted you to receive. Tikana balola na lolenge musu. Let me metamorphose it. Paul alobi na yekolaki kozala na lolenge kosepela na lolenge lozali nanga. Paul said, I've learned to be joyful in the way that I am. Eloko nini Paul alingi koloba? What does Paul wanted to say? Kozwa na ngeza na maboko na nzambe. My wealth is in God's hands. Soki na zangi, If I'm in need, litomba nini nga na mitungisa tanke bomo inangezo dependre na nzambe na bomo. what is the worry for me to worry if my life is dependent on the living God? Na yekolaki kosepela. I've learned to be glad. Alobi soki naza mobola, If I'm poor, naza neloko ya kobanga te. there's nothing for me to be afraid Naza of. neloko ya komitungisa There's te. nothing for me to worry about. Zambi nzambe nde richesse na nga. God is my wealth. Ozolanda biso na mboka nini? From which country are you connected from? Pona nini otiki bomo ina yo eza kosepela te na vi nzambe apesi yo? Why aren't you happy in the life that God gave you? Na vi ya Paul, In the life of Paul, azanga, he was in need. pe azwa.
He was wealthy. mais échangea altitude na ete vis-à-vis na nzambe He na didn't bomoi. change his attitude before the living God. Ata azangi, Though he was empty ata aza pocket, na 1 pound te. though he didn't have even a dime in his Na pocket, okokuta Paul aza kobina aza you kosepela. will see Paul dancing, rejoicing. Okokuta Paul aza na Bible aza koprêcher You évangile will ya see Yesu. Paul preaching the gospel. Alobi na yekolaki. I've learned. Ayekola wapi. Where did he learn from? Yesu aza modele pona bo nyonso bandimi ye lokola mokonzi pe mobikisi. Jesus is a role model to those who believe in him as a Lord and Savior. Ayana mokili. He came in this world. Azalaka na ndako te. He didn't have a house. Azalaka na mbongo He te. didn't have any money. Aluka eloko te. He didn't look for anything. Yesu amitungi sana makambo ya mokili. Jesus didn't worry about these worldly Me things. mokolo azalaka na besoin bafuta mpako azwa mbongo sake a forcer. But the day they wanted to pay the tax, he got the money without struggling. Zala konta na lolenge ozali. Be glad in the way you are. Yesu Jesus ayaki kolakisa biso koma moto akoki komi abandonner na maboko na nzambe. came to show us how you can surrender yourself into God's hands. Ozo souffrir parce que omemi vie na yo moko. You are suffering as you are trying to carry your own life. Ozangi pongi parce que omemi bomoi na yo moko. You are suffering about insomnia because you are carrying your own E life. ozo meka kobunda na bomoto na You are yo. struggling with yourself. Solution ezate. There is no outcome. Komi retrouver komi épuisé. You are going to be flattened. Yesu atindinga o relax na maboko na ye. Jesus wants you to be relaxing in his hands. Ata oza ko traverser période ya passe. No matter how awkward time you are going through. Yesu alobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés. Jesus Christ said, come to me, you all who are having heavy burden. Ya kopesa yo kimia. He shall give you peace. Omemi vie na yo pona nini? Why are you carrying your life? Omemi mikumba na yo pona nini? Why are you carrying your own burden? Pesa yango Yesu o se réjouit na lolenge ozali. Cast it onto Jesus to rejoice in the way that you are. Tika na yebisa ndeko moko pokwa. Let me tell one beloved this evening. Makanisi na yo pe makanisi na nga ekobakisa meme pa mokolo moko seconde moko. Na mikolo nzambe alakela biso na Your worries and man will never add not even a second in the life that God gave us. alobi na ye kolaki. I've learned Kozala mobola. to be in need Soit kozwa. or to be wealthy. Na kozala mobola. I can be in need. Yango ekotinda nga te na abandone nzambe. That won't push me to abandon God. Nakoki kozanga mokolo ya lelo. I might be in need today. Jamais ekoki ko affecter foi na nga relation na nga na nzambe na bomo. It won't affect my faith, my relationship with the living God. Nakoki kozala mobola lelo. I can be poor today. Jamais nakoki ko se soumettre na se ya pauvreté. I cannot be submitted under poverty. Non. No. Alobi na sepeli. They say I'm Na rejoicing. yekolaki ko sepela. I've learned to rejoice. Mais nakozala toujours na joie parce que pauvreté il faut na sujetir yango. I will still be joyful because I have to subject poverty. Ko sepela na lolenge ozali. Be happy in the way you are. Lelo ebele ya bato bakoti nkisi. Many people have gone into witchcraft. Ebele ya bato bakoti na magie. Many people are practicing magic. Ebele ya bato bakoti na escroc na vie na bango. Many people have gone into swindling in their life. Juste parce que bazo kokate ko sepe na lolenge nzambe alobi bazala. Just because they are not pleased with the way God wants them to be. Pressé ya vie. That rushing in your life. Bato baboyi ko sepe na lolenge nzambe alobi bazala. People are not happy in the way God wants them to be. E bakoti zamba. They've gone into the field. Bakoti na magie. They've gone into magic. Bake kozwa nkisi. They've gone to get witchcraft. E bakoti na science occulte. They've gone into occult science. Bomo na bango ezangi kimia ya libela. Their life has got no peace forever. Na lingi na limbola na lolenge mosusu. I can change in a different way. Soki moto andimi ko sepe na lolenge nzambe aza alobi azala. If someone is pleased in the way God wants them to be, Bomo ya moto wane kotambola na nzela nzambe alingi atambola. such person's life will go according to God's path. Bomo ya moto wane kobunga te. That person's life will never go astray. Me soki moto aboyi kozala kosepela na lolenge nzambe alobi azala. If someone refuses to be happy in the way that God wants him to be, Moto akosuka kozwa magie.
You are going to end up being a magician. moto akosuka kokota na bascience occulte. You are ending up going into occult sciences. Ozala pasteur, Being a pastor, ozala serviteur, even a servant, ozala mundimi. even a believer. Chacun toza na devoir ya kondima kosepela na lolenge nzambe alobi nazala. Each one is mandatory to rejoice in the way God wants us to be. Moto yaza koloba liloba oyo aza mundimi simple te. The one proclaiming this is not a simple believer. Aza ntoma, He's an apostle. aza ntoma. He's an Et apostle. avandi a réfléchir yayebisi bafilipien alobi bafilipien bosepela na lolenge bozali. He reflected and told the Philippians, rejoice in the way you are. Alobi nayekolaki kozwa pe nayekolaki kozanga. I've learned to be full and to be hungry. Alobi likambo na likambo he na makambo nyonso nalakisa minzela na kotonda pe koyoka nzala. In everything, I've learned how to be full and to be hungry. Ela konini Paul alingi koloba na yo pokwa. What does Paul wanted you to know this evening? Na chaque détail ya vie na yo, In each detail of your life, oza na devoir ya ko se réjouir. you are bound to rejoice. Oza na devoir ya kozala na joie. It is obligatory for you to be joyful. Zambi vi oza na yango euti na yo te nzambe ndalobi ozala oyo oza. The life you have got doesn't come from you. God wants you to be who you are. Tango mosusu oyebaka te, Maybe you are unaware. oza te po na par hasard. You are not at random. Oza te selo ba pense na yo. You are not according to your thoughts. Esengelo yeba ete soki oza na bomo ivedi nzambe aza na makambo ebele ya kosala na yo. You must know that if your life, God has got plenty to do with you. Soki manda na yo esili na mokili, If your mandate is over in this world, soki nzambe alobi aza lisu na eloko ya kosala te na vi na yo, if God say He has got nothing to do in your life, bakobotola opema. the breath of life will be snatched away from you. You won't be alive anymore. Nayekolaki kosepela. I've learned to be joyful. Oza na devoir ya ko se réjouir ete soki naza na bomoi nayebi ete nzambe akoloba na nzela nanga. You've got the duty to be happy. If you are alive, God will speak in your life. Nzambe aza na mawa. God is so saddened. Tango nyonso aza komona bato baza komitungisa. All the time He sees us worrying. Soko zuma ya komela tonda nzambe. If you have got water to drink, be thankful to God. Soko zange loko ya kolia sanzo la nzambe. Even though there's nothing to eat, glorify God. Soko zange lamba ya kolata tonda If nzambe. there's nothing for you to dress up, thank God. Tata na yo amona ke mwana oyo ata na pesi ete me aza toujours reconnaissant na nga tata na Your yo. daddy must see that even though He's not giving you anything, you are thankful to Him. Mes chers frères et sœurs, My dear brethren, esalaka joie. it is joyful. Tango nyonso kotambola bato bakoloba me mwana na yo alingi yo mingi eh? All the time they say, oh, your child loves you that much. Motema na yo yebi ekopesi eloko te. Your heart knows that you gave him nothing. Me mwana wana alobaka malamu mpo na yo. But that child will speak about you. Mwana wana akumisaka yo liboso na bato. That child will glorify in front of people. Ata ozalaki na eloko ya kosalela ye to kosalela mpo na bolamu wana. Though there was nothing for you to do, you will do it for that goodness. Nayekolaki. I've learned. Nayekolaki. I've learned. Nayekolaki na likambo na likambo. I've learned in all things. Na detail nyonso ya vi na nga. In each details of my life. Mundimi fo sepela. A believer, you must be glad. Parce que Yesu aza na contrôle ya vi na yo. For Jesus controls your life. Tango na ye nano ekoki te tikela ye te asala mosala oyo alingi. His time is not yet there. Give him the time to do whatever he wants to do. Oyo nzambe aza kokana mpo na yo oyebi yango te. What God is planning for you is unknown to you. Oya na mokili te mpo osala course na bato. You didn't come in this world to race against others. Tambola selon nzambe alobi ozala. Walk according to what God wants you to be. Oya na mokili te mpo olulela bato. You didn't come in this world to be envious. Oya na mokili te mpo oluka ozala kaka ndenge bato mosusu bazali. You didn't come to be as the others. Yango nde memi ebele ya bato na jalousie. This has made people envious. Nayekolaki kosepela. I've learned to be glad. Alobi nayekolaki. I've learned. Bomo inanga Paul. My life, Paul, Eza na droit ya ko se déranger, jamais même ko s'inquiéter. has got no right to mumble, not to worry. Alobi nayekolaki kotonda pe nayekolaki kolala nzala.
I've learned to be full and to be hungry. alobi nayekolaki kozala na biloko mingi mpe nayekolaki kozanga. I've learned to be wealthy and to be in need. Paul alingi koloba na biso. Paul wanted to tell us Bomoi ya moto na se na mo eza na basaison. the life of a man under the sun has got seasons. Mundimi yekola kozala konta na saison nyonso nzambe akolekisa na yango. A believer, you must be happy in every season. God will make you go through. Pona nini Paul alobi ayekolaki kozala na biloko ebele pe ayekolaki kozanga. Why Paul said he was pleased to have many and to be in need. Alobi na yebi kosala na makambo nyonso kati na ye oyo akokembisaka nga. I can do all things through Christ who strengthens me. Nani akembisaka Paul? Who will strengthen Paul? Yesu masiyo ya ndima lokola mokonzi pe The mobikisi. Jesus Christ he believed as a Lord and Savior. Paul ayebaki likambo moko. Paul knew one thing. Alobi kati na makambo nyonso In all these things, na yebi kosala makambo nyonso kati na ye oyo akokembisaka nga. I can do all things in Christ who strengthens me. Eloko nini Paul alingi koloba? What did Paul wanted to say? Na vi na yo, In your life, Yesu azala force na yo. may Jesus be your strength. Paul alingi koloba ete nzambe nde force na nga. Paul wanted to say, God to be my strength. Ata nazangi na tongo, Though I'm lacking in the na morning, pokwa nzambo ya za force na nga aleisaka nga. in the evening, God who is my strength will feed me. Ata nazangi esika ya kolala, Though I don't have anywhere to na sleep, yebi ete na mpokwa nzambe akopesa nga. another in the evening, God will give Soki me. pokwa ekomeli nga nalali na mabele, Even though I'm just sleeping rough, tango tongo ekotana nzambe akorenuvele grâce na ye pa na bao nyonso balingaka ye. in the morning, God will renew His grace to those who love Him. Nani aza force na yo? Who is your strength? Nani aza force na yo? Who is your strength? Oza komitungisa po na nini? Why are you worrying? Paulo ayebaki ke bomo inaza na yango eleki mbongo, eleki biloko, eleki nyonso na valeur. Paul knew that the life that he had was more than money, was more than anything you can think of. Okoyoka moto aza komilela. You can see someone mumbling, Nzambe alingi nga te. God doesn't like me. Nzambe po na nini otiki nga? God, why did you abandon me? Soki nzambe atiki yo akobotola pe moza na yango. If God abandons you, He will take the breath of life Nzambe that you alingi have. yo te solo. Does not God like you or love you? Eza solo te. It is not the Bomo yo truth. za na yango eza na valeur. The life that you have got is so Bomo yo valuable. za na yango. The life that you have got, Basombaka yango na zando te. you cannot buy it from any supermarket. Eza na ba milliardaire ngonga na zolo babalongwe na mokili. They are billionaires as we are speaking, they are dead. Mbongo na bango. The money Esali bango eloko te. didn't do anything to them, Échanger bango eloko te. didn't change anything. Mundimi ya Yesu. A belief of Jesus. Bino bao bongoli na ino mitema te. You are yet to convert your heart. Bokaba bomo ina bino na maboko na nzambe. Surrender your lives into God's hands. Okolala pongi lokola bebe alala. You are going to sleep like a baby does. Vivre vie ya joie. You are going to live a joyful life. Motema na ye kozwa kimia. Your life will be at peace. Ebele ya bato lelo bazwi ba maladi ya tension parce que baza kokoka te kosepena na lolenge nzambe alobi bazala. Many people are suffering about blood pressure because they don't want to be what God wants them to be. Bato bazwi maladi ya cardiaque. People are suffering about cardiac arrest Pona susi. because of worries, Pona susi. because of anxiety. Namitungisa nini? Why should I worry? Na ya na mokili ngai moko te. I came in this world not of my Na own. ya bolumbu na mokili. Naked I came in this world. Soki nalati elamba lelo eza ngai te nzambe na mawanda ndimi nalato naza na yango. If I'm dressing up, it's not for me. God have allowed that to be. Na ningi nalimbola na lolenge I mosusu. can change in a different way. Ozwi libaku ya koyoka biso pokwa ya You lelo. are privileged to follow us this evening. Ava oya na mokili nzambe ayebaka yo. Before you come in this world, God foreknew you. Nzambe nde atinda yo. God is the one who sent you. Aprepara makambo nyonso pona He vi na yo. prepared everything for your life. Ça ne sert à rien komitungisa. Needless for you to worry. Oyo nzambe aloba ozala yango okozala. What God has planned for you to be will be.
okochange eloko te You cannot change anything. okobakisa eloko te no nzambe Neither will you add to what God has said to you to be. akwa ser otungisa bomoi na yo What is the need for you to worry? yesu atindi nga nayebisa yo ozala content na lolenge ozali Jesus Christ sent me to tell you to be glad in the way you are. nanobali te You are not yet married. nzambe ayebi ete nanobali te God knows that you are still single. okoinforme ye na eloko te You cannot inform God. vi na yo vi na nga eza bolumbu liboso na nzambe na Your mama life and mind are naked before the living God. nzambe ayebi posa ya motema ya moko na moko God knows the desire of each one's heart. paul alobi nayekolaki Paul said, I've learned nayekolaki kosepela na ntango I've nyonso learned to be pleased at all seasons. nayekolaki kosepela na moma nyonso naza na yango I've learned to be happy in every moment. na ntango ya pasi na kotonda nzambe In time of affliction, I'll be thankful to God. parce que nzambe aza force na nga Because God is my strength. makambo oyo ngai nakoki kosala te nzambe akosala yango Things that I cannot do, God will do it. ata pasi elekeli nga Though I'm overwhelmed with affliction, ata minyoko elekeli nga though the suffering overwhelm me, kati na makambo nyonso nayebi ete nzambe nde afortifiaka nga in all things I know that God is my strengthening power. ata liwa etelemeli nga Though death is ahead of me, ata bato na mokili bakosala bakomplot likolo na vi na if nga people plot against my life, nayebi eloko moko I know one thing. nayebi eloko I moko know one thing. nayebi eloko moko For I know one thing. ete yesu aza force ya vi na nga Jesus is the strength of my life. paul alobi nayekolaki Paul said, I've learned. parce que vi na nga eza kodependre na maboko na bato te Because my life is not depending on people's hands. oza koyoka biso pokwa ya You lelo are listening to us this great evening. oza koyoka biso ntongo ya You lelo are watching us this oza morning. koyoka biso midi ya lelo You are listening to us at noon. yesu atindi nga nayebisa yo ozala content na lolenge ozali Jesus told me to tell you to be glad in the way that you are. tia motema na yo na congélateur Put your heart in the freezer. relax frère Relax, my brother. sepela vi nzambe apesi yo Rejoice in the life God gave you. zala na joie parce que naza na bomoi nayebi ete nzambe akokokisa oyo alaka Be joyful as long as I'm alive. God will fulfill His plan. nayekolaki I've learned. nayekolaki I've learned. oza koyoka biso na mboka nini From which country are you listening to us? motema na yo ezangaki kimia Your heart lacked peace. tika liloba oyo epesa yo kimia ya libela na bomoi na yo Let this word give you everlasting peace in your life. komitungisa na yo mpe komitungisa na nga ekochange eloko te liboso na Your Nzambe. worries and mind will change nothing before God. toza lelo na mois de juin Today we are in June. soki nzambe alobi akorepondre likambo wana na mois de décembre me okosufrir na susi If God has planned to reply you in December, you will go through anxiety. moto adepandaka na ta ya nzambe Men will depend on God appointed time. moto adepandaka na ngonga ya nzambe A man is dependable on God's time. moto adepandaka na programe ya nzambe Men will depend on God's program. nzambe adepandaka na programe ya moto te God will never ever depend on our program. aza le dieu tout puissant He's the Almighty God. soki nzambe alobi likambo na akorepondre na 2020 obandi susi lelo okobela tension If God has planned to reply you in 2020, you are worrying you're going to suffer by blood pressure. naye kosunga yo pokwa ya lelo I've come to help you this evening. yekola kozela ta ya nzambe Learn to wait for God's time. yekola kozala patient na vi na yo Learn to be patient in your life. yekola kotalela nzambe oyo atinda yo na mokili atindela yo nini Learn to wait upon God who sent you this word. What is the essence? makomi alobi nzambe aza toujours na plan malamu mpo na biso The Bible says God has got good plan for you and I. mpo na nini oza komitungisa Why are you worrying? yesu alobi sepela na lolenge ozali Jesus said, rejoice in the way you are. sepela na lolenge Be ozali glad in the way you are. soki ekomi butu If it is
evening. O matina mbetolo bitika na lala pongi lokola bebe alalaka. You go to sleep like a baby does. Makomi alobi nini? What does the Bible say? Komitungisa te po na lobi. Do not worry about tomorrow. Lobi ekomitungisa po na bino. Tomorrow will worry about you. Frères et sœurs, Brothers and sisters, oza komitungisa na makambo esengeli te omitungisa. you are worrying about things that is not yours. Zela ngonga ya nzambe. Wait for God time. Libota na nzambe. People of God, Bino babozwaki libaku ya kolanda you biso. are privileged to follow us. Sepela na lolenge ozali. Be glad in the way you are. Glorifie nzambe na lolenge ozali. Glorify God in the way you are. Kumisa nzambe na lolenge ozali. Thank God in the way you are. Tonda nzambe na lolenge ozali. Glorify, thank God in the way you are. Nzela ya kotonda nzambe ako fortifie yo pe akoyanola ona nzela wana. By thanking God, He will strengthen you and answer you accordingly. Inquiétude memaka péché na vie ya moto. Worries will bring sin in your life. Ima. Mumbling Ememaka lisumu na vie ya moto. will bring sin in someone's life. Relax. Relax. Vivre vie à l'aise. Live a peaceful Nazo life. zelo nzambe aloba kosala na vie na nga sala na volonté. Waiting for God plans to be accomplished in my life. Oyo ezalaki liloba ya pokwa ya lelo. This was this evening words. Tika na bondela pona ndeko moko. Let me pray for one Oza beloved friend. malade, oza na problème, tika na bondela pona yo. You are sick, you have got issue, let me pray for you. Seigneur de gloire, Lord of glory, Dieu d'Abraham, God of Abraham, Dieu d'Israël. God of Israel, Limbisa bo bakweyaki. forgive those who have fallen, Limbisa bo balembaki. forgive those who are weary, Limbisa bo bazongaki sima. forgive those who went Na backwards. kombo ya Yesu Kristo ya In Nazareth. the name of Jesus of Nazareth, Tiko fortifie mitema na bango pokwa ya may lelo. you strengthen the heart this very evening. Na déclarer guérison pa na bon nyonso baza malade pokwa I ya lelo. declare and decree healing to those who are sick Na now. déclarer solution na ba problème etungisi bana na yo pokwa I ya lelo. declare solution to all the issues of your children this Na evening. kombo ya Yesu Kristo ya In Nazareth. the name of Jesus of Nazareth, Nzambe na bomo. the living God. Epa na bo bandimaki yo te nzambe. Those who have never believed in you, Tika ozwa bango oyamba bango pokwa ya loba yeba yo Yesu lokola mokonzi pe mo. let you embrace them for them to believe you as a Lord and Merci Savior. tata. Thank you, Father. Ndimi otolombi esalemi. I believe whatever we did ask has Na been kombo done. ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus of Nazareth, Nzambe na bomo. the living God. Amen. Amen. Tika nzambe na nkemu. May the God of glory Apambola bo balandaki biso na mokili mobimba. bless all the viewers around the world. Nzambe apambola ministère ya résurrection. May God bless Resurrection Ministry. Nzambe apambola club les amis de May Jésus. God bless Clear Friend of Jesus. Nzambe apambola ndeko na ngai May Peter. God bless the man of God. Nzambe apambola ndeko azalaki na technique. May God bless the one behind the scene. Soki Yesu azongi te kokamata bayengebeni na ye tokutani vendredi na même heure même chaîne. If Jesus starts to return, we'll meet same Friday, same time, same channel. Mais soki Yesu azongi kokamata bayengebeni na ye biso na bino tokutani na paradis. However, if Jesus Christ comes to call in righteous people, you and I should meet in paradise. Lobi toza na réunion. Tomorrow there is a meeting. Oyo ezalaki mongongo ya mongangi kati na lisobe. This was the voice of the scream in the wilderness. Bye. Bye bye all. okomi na ntango na suka bandeko kozonga na Yesu Masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu lisengo na lisengo okomi na ntango na suka maloba Yesu alobaka Satana yebi eke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po abengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana bato balingi se bamateya ekosepelisa bango soki oteyi kopambolama wana nde basepeli oteyi bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki oteyi ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation
soki mondimi tikaki toki mondimi azokoki